Motema nange zolue, motema nange zolue, nazokoka te kobomba, nazokoka te kokanga, oyo nazali nkolo, fidèle bomoi nanga, motema nange zolue, motema nange zolue, nazokoka te kobomba, nazokoka te kokanga, oyo nazali nkolo, Yesu fidèle bomoi nanga, motema nange zolue, motema nange zolue, nazokoka te kobomba, nazokoka te kokanga, oyo nazali nkolo, Yesu fidèle bomoi nanga, motema nange zolue, motema nange zolue, nazokoka te kobomba, nazokoka te kokanga, oyo nazali nkolo, Yesu fidèle bomoi nanga. Shalom everybody, shalom, bonne année, bonne année. Nzambe oya sali biso ngolu tokutana na mokolo le 19 janvier 2026 aza nzambe na bomoi. Yango bomoni nga nazoyemba motema nange zolue, motema nange zolue, nazokoka te kobomba, nazokoka te kokanga, oyo nazali nkolo, Yesu fidèle bomoi nangai, motema nange zolue, motema nange zolue, nazokoka te kobomba, nazokoka te kokanga, oyo nazali nkolo, Yesu fidèle bomoi nanga. Nalobi susu shalom na biso nyonso. Que la paix de Dieu soit sur nous, que la paix de Dieu soit dans nos maisons, que la paix de Dieu soit dans nos familles. Tozana kati il y a 2026. Nzambe oya sali biso ngolu tokuta sou na 2026. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Azaki na biso na 2025, asali biso ngolu tokuta sou na 2026. Yango nazoyemba motema nange zolue, motema nange zolue, nazokoka te kobomba, nazokoka te kokanga, oyo nazali nkolo, Yesu fidèle bomoi nanga. Nzambe apambola biso na lobi susu shalom, shalom, shalom. Bonne année à tout le monde. Que la paix de Dieu soit sur nous, que la paix du Christ soit sur nous. Et loko moko te ebuka na ma vie na biso, et loko moko te ezanga na ma vie na biso. Kaka nzambe oya sali biso ngolu, oya koti biso na 2026, il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Azan nzambe oya bandi na yo janvier, akome mayo ti na December, peyo nanga toko 6 à December, parce que nzambe oyo akoti biso na 2026, Azanzambe na bomoi, asisi na onayote, asisi na onangaite, ayebaki ke biso ne fekto zala na 2026, oyo yango, tozana kata 2026, tozo kumisa ye po azanzambe na bomoi, tozo kumisa ye po azanzamba bikamwa, tozo kumisa ye po atika ka biso te, place to wuti na ye na place tozo kende, aza toujours na biso, otolobaka mingi, Ebenezer jusqu'ici, il est au contrôle, Ebenezer jusqu'ici, il prend soin de nous, il prend soin de toi, il prend soin de ta famille, donc, kobanga no le romorote nzambo ndimela azana bomoi, azana yo, pe azo kamba, bapa na biso, motema nange zolue, motema nange zolue, nazokoka te kobomba, nazokoka te kokanga, alléluia, oyo nazali nkolo, Yesu fidèle bomoi nanga. Nzamba aza na biso, thème na biso na kati ya la brèche ya mois ya janvier ezali Alpha 26. Alpha 26 sous-thème na biso ezali les choses à éviter si je vais voir la gloire dans cette année 2026.
il y a les choses qu'il faut que j'évite pour que je vois la gloire na kati année oh, il y a 2026 nde nazo ke ndekotanga passage na biso a liboso tozo fungola l'écriture na biso na psaume 24 7. Psaume 24 7. Bible zoba na biso Nzambe oyo asali yongolu aza nzambe ya bomoi, aza nzambe ya vie, aza nzambe ya gloire. Tozo kende kotanga na psaume 24 verset 7. Bible lobi na biso, porte élevée et volonto, élevez-vous, porte éternelle, que le roi de gloire fasse son entrée. Portez éternelles, porte élevée volonto, que le roi de gloire fasse son entrée. Alpha 26, Nzambe azana yo, nde na lobi na kati ya mwa na biso ya janvier na la brèche. Thème na biso ya mwa ezali Alpha 26. Porte élevé volonto. Ngana ena sous-thème na nga ezali les choses à éviter si je vais voir la gloire dans cette année 2026. Ezana makambu o nga fona éviter, ezana makambu fo nga na permettre te na vie na nga soki na lingi na mona gloire na kati ya 2026. Totanga ki écriture à liboso ezana psaume 24 verset 7 na bandeli yango lisusu Bible lobi na biso porte éternelle. Porte élevée et volonto, élevez-vous, porte éternelle, que le roi de gloire fasse son entrée. Nzambe na biso akosala kaka entrée na ye na gloire soki biso oto bengami ba porte. Tant nazolo ba porte élevée volonto donc ngana yo toza porte oto kozala toko fungola porte pona baninga bakota pe toko fungola porte pona baninga bakota te yo za porte ngai pe na za porte Yesu Masia pe to yebi aza porte mais na thème na biso tozo ne ko partager tozo ba ke yo za porte nga pe na za porte sikoloko la yo za porte nga na za porte na yeba ko fungola porte ya malamu pona batu bakota na fungola ba porte mabete tozo ke ne ko tanga portion ya écriture ya mibale wana ezali na Nzambe aza Nzambe na bomoi. Portion na biso écriture ami balé tozo ke nekotanga na nombre 11 24 à 29. Nombre 11 24 à 29 na tangi na kombo na Yesu Masia. Bible lobi na biso Moïse sortit et rapporta au peuple le parole de l'Éternel. Il ensembla 70 hommes des anciens du peuple et les plaça autour de la tente. L'Éternel descendit dans la nuée et parla à Moïse et prit de l'esprit qui était sur lui et le mit sur les 70 anciens. Et dès que l'esprit reposa sur eux, ils prophétisaient, mais ils ne continuèrent pas. Il y eut deux hommes, l'une appelée Eldad et l'autre Médad, qui étaient restés dans le camp et sur lesquels l'esprit reposait, car il était parmi les inscrits qui ne furent point allés à la tente. Il prophétisait dans le camp. Un jeune garçon courut annoncer à Moïse et dit, Eldad et Médad prophétisent dans le camp. Et Josué, fils de Nun, serviteur de Moïse, depuis sa jeunesse, prit la parole et dit, Moïse, mon Seigneur, empêche-le. Venez, Félobi. Moïse lui répondit, es-tu jaloux pour moi? Puisse tout le peuple de l'Éternel être composé des prophètes et veiller l'Éternel, mettre son esprit sur eux. Tolobi nganayo toza porte, awa Josué azalaki porte ya kokangela baninga na e porte. Toza na besoin toza ba porte ya bénédiction pour na bandeko na biso. Mais lisolo totangi tomoni na nombre 11 24 à 29 Josué azalaki porte oyo ayaki po akangela baninga na e porte. Bien que Batou bazaki na tente d'assignation, Moïse a bondaki pour na bango bazaki 70 bakuma ko prophétiser, mais zaki na mi balé bayaki na compter batikala ki libanda bazaki ko prophétiser et Josué ayaki wana pona ko yebisa Moïse que non bango bazo prophétiser bazana biso ate empêcher bango ba prophétiser te Moïse abisa munoko na bi yoza jaloux nanga ozana besoin batu ba prophétiser te ozana besoin ba prophète baza lebele te yango na Nzambe alobi nanga na yo na tongo ya lelo na kati ya la brèche
tozala ba porte moko ya bénédiction pour na baninga na biso. Tant likambo malamu ezo ya lokola yo za porte nga na za porte na ba kokangela muninga na porte te po akota te. Po atomoni Josué azalaki serviteur ya Moïse, Bible bi na biso bien ki awa abandaki na Moïse banda zaki mona muke azaki serviteur ne abandako servir Moïse. Mais bandeko pe bazaki ba serviteur ya Moïse bien que bazaki musika. Mais tango bango bavandaki na camp Eldad na Medad bavandaki na camp babandi ko prophétiser et Josué ayoka ki jalousie ya kokeno sa Moïse qui empêcher bango ba prophétiser te yamala tolobi na Alpha 26 nzambe alobi yo za porte ngape na za porte test na biso liboso to tangaki ezaki na psaume 24 7 Bible bi na biso porte éternelle porte élevée volonté que le roi de gloire fasse son entrée. Mutema na ngana yo ezala malam. Tozala ba porte auto kofungolela baninga ba porte po bakota. Tozala ba porte auto kokangela baninga ba porte. Ah to moni mutema ya Josué ezalaki malamu te. Lokola ye azalaki pembeni ya Moïse. Alingaki kaka ye azala pembeni ya Moïse bato batikalaki na camp bazalaki ko prophétiser comme bango bazalaki na tente ya assignation te. Josué a eko lobana Moïse ke empêché bango ba prophétiser te yango na eko yebisanga na yo na tongwa lelo soki olingo mona gloire na kata 2026 oyo yo za porte nga na za porte tozala ba porte ya kofungela baninga ba porte bakota mais tozala ba porte ya kokangela batu baninga bakota te poto ebi musala ya porte ezalara soko efungwa meza pona mutu akota bien soko efungwa meza pona mutu abima donc ngana yo tozala ba porte oyo tokofungwa mapona batu bazo accès ya kenanga mona mususu tozala na ba porte te oyo ezaki muninga zo linga leka ngana kangela e porte wana okomona kembote yango na lobi tem nanga na mwana biso ya juin et toloba na mwana biso ya january na lobi les choses à éviter si je vais voir la gloire dans 2026 donc ezana makambo nga fona éviter nazala mutema mabete nazala mutema malamu nafungola batu ba porte place esengeli nga na ede na ede wana nga na kosala bongo na komona gloire ya nzambe kozala manifeste na bomoi na nga. Shalom évangéliste Joyce. Wana ngai na kofungola mutema na ngai na kozala mutema malamu ndenge nzamba bina ngake na za porte na mois oyo ya janvier na kozala porte na mois ya février na kozala porte toute durant cette année ngana za la porte ya kozala accès ya kofungola baninga ba porte na za la porte ya kokangola ba porte te. Shalom mama Kati. Nzambe azanzambe na bomu tolobi Alpha 26 na kata la brèche les choses à éviter. Si je veux voir la gloire na 2026 oyo, il y a des choses à éviter. Motema nanga ezala mabete. Motema nanga elata ba suscité. Motema nanga ezana ba mauvaise idée, na ba mauvais pensée te, ba mauvais pensée eleka nga na mutute parce que nga na za porte. Ce qui porte na ngai eko kangela ba ninga ba accès. Bango ba kokota te nga pe na kokota te parce que mutu oyo nga nazo kangelela ye porte, ye pas à porte quelque part. So nga na kangeli ye porte awa ya oke kangela porte kuna. Alors mutema nanga eza mutema malam na fungolela ye porte po lobi nango nga na ko kangela porte lundi, mardi ya roza na porte mo ba ko fungolela nga. So nga na kangeli ye lundi na ba ke mardi a kangela nga pe porte. Donc nga na za la mutema malam ya kofungolela baninga ba porte po ba mpe na tour na nga ba kofungolela nga ba porte nde to lobi les choses à éviter si je vais voir la gloire na Katia 2026 il y a des choses à éviter so ki nga na ko éviter ngote na ko mona gloire en Nzambe te mais so nga na éviter makamsus na Katia 2026 yo na Alpha 26 na ko mona gloire ya Nzambe donc il y a des choses il faut que moi je évite mutu a éviter nga te me nga mo na longolango pona za na besoin na mona kembo na Katia 2026 oyo. Soki nga na longoli yango te moyen na mona gloire na kati ya 2026 ezate il faut na longola mutema mabe kati na ngai na longola souci kati na ngai na longola ba négativité kati na ngai na longola ba mauvaise idée kati na ngai soki nga na longoli yango te na komona kembo ya Yahweh te nde na yembaki na ebandeli motema nange zoluwe motema nange zoluwe Nazoko kateko kanga, nazoko kateko bomba, oyo nazali nkolo. Yesu fidèle à bon moyen. Soko lingo mona fidélité ensemble. Il y a des choses à éviter dans cette année 2026. Zala mutema malam,
pambola baninga kozala mutema mabete soko moni mutu moko azolinga amata ou bien komi yo kangela e porte ou bien tiela e kal oko échouer oko rater parce que oyo zo tiela kal wana yepe azana porte mo ba kofungolela o lobby yango na ngana za la porte pona yo poza la porte pona nga mutu moko a empêcher to kende liboso te nde lisolo to tanga ki na nombre 11 na nombre 24 na nombre 11 24 à 29 Josué amoni batu bazo prophétiser na kati ya camp ayebisi Moïse empêcher bango ba prophétiser te Moïse alobi na ye oza jaloux na nga pona nini olingo zala jaloux na nga nzamba lingi mutu azala jaloux ya mutu te wana mutema na yo e ozala ya kofungwama wana mutema na nga e ozala ya kofungwama tokomona gloire na kati ya neo ya 2026 mais soki nga naza jaloux na yo yo za jaloux na nga toko tourner en rond posa ya nzambe na 2026 oyo nga lokola na za porte yo lokola za porte to fungolela baninga ba porte po bango pe bakota soki nga na longoli ba lento o eza na mutema na ngai te ya ko bloquer baninga ke aleka te yeba pe muninga ko tshela ngai lento nga pe na ko leka te donc nga na fungola ba lento na nga na longolango muninga leka po ngai pe na tour na ye alongolela nga pe lento nga pe na leka tozo koba na matia na biso nzambe o to sambelaka aza nzambe na bomoyo ayebi yo ayebinga alingaka yo alinganga alingi te mabe ekomela nga na yo yango alobi na biso il y a des choses à éviter na kati ya 2026 o songa na mona gloire na ye na kati Alpha 26 tolobi élevez vos lento longola lento wana oyo kokoza la blocage pona muninga ngana longola lento oyo kokoza la blocage pona muninga poto kene na ngambo wana mususu soki yo simbi nganga na simbi yo to tamboli malamu avec amour to koma na ngambo wana mususu mais soki yo tchelinga ba blocage to bi ba lento soko kamati ba lento bambi liboso na ngai ponga na lekate soki yo tchelinga ngo yeba ngape na ko tchela o ba lento soko blokelenga awa ngape na ko blokele yo kuna alors yo ko blokelenga te ngape na blokele yo te posa nzambe zake tokende liboso tokende liboso tokomona gloire na nzambe soki to longoli ba lento na kati ya mitema na biso ba lento eza ba souci ba lento eza mutema mabe ba lento eza ba mauvaise idée ba lento eza ba négativité nzamba za na besoin ozala négativité wana ozala négative eza lento oyo moko mitieli wana ozala na mauvais pensée eza lento oyo moko mitieli okansake na tsheli muninga nzoka no mitieli yo moko moyen o avancer ezate olingi omona gloire na 2026 oyo il y a des choses à éviter pour voir la gloire na kati ya année ya 2026 na lobisusu bonne année à nous tous nzambe azamalam alingi yo alinginga alobike okomona na yo gloire mais il y a des lentos à enlever lento tobi mauvais cœur lento tolobi souci lento tolobi négativité lento tolobi mauvaise idée lento tolobi jalousie il faut enlever ça na mutema na ngana longola ezala te ponga na kende liboso yo pe okende liboso soki Moïse azaki leader moko ya malamu te alinga lo banjé oui c'est bon ngana bengaki batu baya na kata tente d'assignation bayaki te siko bango na libanda kuna bazo prophétiser pour nani non Moïse alobi te bazo prophétiser molimo o ekiti awa yango pe kiteli bango to ko empêcher bango te donc nzamba linga na zala lento na longola ba lento ya mabe kat na ngai pona ngana mona gloire nzamba lingi yo pe o longola ba lento ya mabe na yo pe o mona a gloire atomoni Josué azalaki porteur ya bénédiction te mazaki porte ya malédiction pona baninga na ye soki Moïse azaki mutema mabe alinga loba oui batika ko prophétiser parce que baza anakata tant de sensité mais nzambe oyo alingi yo alinginga alingi to longola ba lento wana o ezo bloquer biso alingi to longola ba lento wana o ezo sala ke to tourner à rond pour ça nzambe ezaki o tourner à rond te ngana tourner à rond te alingi ngana otokende liboso na yembi lisusu motema nange zoluwe motema nange zoluwe
nazokoka te kobomba, nazokoka te kokanga, oyo nazali nkolo, Yesu fidèle bomoi nanga. Shalom elombe ngolu. Nzambe aza nzambe ya malamu, nzambe aza nzambe ya kimia. Alobi na ngana yo, na 2026, il y a des choses à éviter pour voir sa gloire. Tozana kata la brèche, na Alpha 26. Portez, élevez vos linteaux, que le roi de gloire fasse son entrée. Soko longoli, ba souci, ba mauvais pensée, ba mauvaise idée, ba raisonnement moko ironé, le roi de gloire akoya, akosala akokota kat na yo, pe ako manifester puissamment. Oyozo lukana okozwango parce que le roi de gloire azana yewana, azaka na besoin olongola makambo yo. Ezo sala ki e bloqué yo, olongo la makambo ezo sala ki okende liboso te yo komona gloire na nzambe na vi na yo, ngana komona gloire na vi na nga, nde na lobi susu, shalom, nafi mbroke, nafi missing. Wana yo ko longo la ba lento, ezo bloqué okende liboso, okomona makambo na yo e buka na te, okomona makambo na yo e otenga mate, ngape na omona makambo na nga e buka na te, ngape na omona makambo na nga e otenga mate, tangu to kolongo la ba lento, ezo bloqué biso, to kende liboso, nzambe aza na bomo. Tozo kende kotanga lecture na biso ya mibale. Totala susu, ezana bandeko mususu pe bango pe bazaki ba lento pona batu. Tomoni liboso Josué azaki lento pona ba Eldad dona Medad o batikala ki na kon. A tomona su ba disciple bazalaki ba lento o bazo bloquer ba disciple ba chasser ba démon. Nzambe alobi na biso apesi so pouvoir likolo na biloko nyonso. Sikoyo ba disciple oyo ba yoka ki mabe ba comprendre te ba makanse ka lokola bango bazo chasser ba demoka bango ba bakoko chasser ba kena lisolo susu pa ya Jean le Baptiste ndenge Josué akene ko yebisa Moïse apekisa Eldad na Medad na kati ya kan bazai ko prophétiser tozo tanga lisolo mibale waneza na Marc 9 38 à 40 Marc 9 38 à 40 natangi na kombo na Yesu Masia. Bible lobi na biso, Marc 9, 38 à 40. 38 à 40 et lobi. Bible lobi, Jean lui dit, Maître, nous avons vu un homme qui chasse les démons en ton nom et nous l'avons empêché parce qu'il ne nous suit pas. 39 et lobi, ne l'empêche pas, répondit Jésus, car il n'y a personne qui fait un miracle en mon nom, puisse aussitôt après parler mal de moi. Ba disciple oyo, ba ye pa Yesu, ba bi Yesu tomoni batu mo pe kuna bazo chasser milimo mabe na kombo na yo, Yesu ayebisi bango, bo empêcher bango te. Po mutu so kaza pona biso taza contre biso. Mais lokola zo chasser ba démon, ndenga na tindi, donc aza pour biso, tokoki ko empêcher yete. Yango na lobi, soki olingo mona gloire na kati. Il y a 2026, il y a des choses à éviter. Ngana za la blocage na yote yo za la blocage na ngate. Ngana za la lento na yote yo za la lento na ngate. Il y a des gens bazaki ba lento pona batu bake de liboso te. Tomoni Josué kuna azaki lento pona Eldad na Medad. Ah tozo mona ba disciple ya Yesu pe bazaki ba lento pona batu ba disciple ya Jean na ba disciple mususu bazaki ko chasser ba démon na kombo na Yesu. Bango balbike bake yesu babito lingite ke bango pe ba chasser yesu botika bango mutu so aza contre biso te aza pour biso nazo continuer kotanga mutu so aza contre biso te aza pour biso yangwana ngana zala lento pona yote yoko zala lento pona ngaite poto kende bien poto mona gloire poto mona changement poto mona miracle longola lento wana oyezo bloquer yo pour ezo bloqué yo kende liboso te lentoni ezo bloqué yo pour kende liboso te eza lento ya mauvais cœur lentoni ezo bloqué yo pour kende liboso te eza lento ya souci lentoni ezo bloqué yo pour kende liboso te eza lento ya mauvais pensée lentoni ezo bloqué yo pour kende liboso te eza lento ya négativité. Shalom Papa Kasongo ambassadeur, shalom Mama Nina, shalom Mama Chantal. Nzambe aza nzambe na bomo wana yo okotambola kaka ndenge nzamba lingi na Alpha 26 oyo na January oyo okomona Yesu Masia makamba osana na vina yo okomona Yesu Masia makamnia osana libota na mesoko ozali blocage biozali lento ndenge Josué azalaki lento pona
Eldad dona medado, tu vas échouer dans cette année. Soki ozali lento, ou bien blocage, ndenge, ba disciple, bazalaki lento, ou bien blocage, pour na ba disciple mususu oko échouer, mais soki olingi o échouer te na cette année, il y a des choses à éviter. Bible Binabiso, ne médite pas le mal contre ton prochain lorsqu'il est assis tranquillement à côté de toi. Ne médite pas. Ce qu'on médite, au comme il lento pour naïo, au comme appelle lento pour naïo. Pour yozo quand se bloqué, mozo mi bloqué nde yo moko. Mais ce qui fungoli, makamno se fungama, ya ko fungama, yo pe fungami. Na yembisus, motema nange zoluwe, motema nange zoluwe. Nazokoka te ko bomba, nazokoka te ko kanga. Oyo nazali nkolo, Yesu fidèle a bomoi nanga. Les choses à éviter à 2026 si je veux voir la gloire de Dieu. Nazala lento na okangila batu ba porte te. Nazala lento na ozala blocage te. Nazala lento na bloquer nga morote. Nzambe aza nzambe na bomoi ayebio ayebinga alingi ke liboso yango alobi kozala lento pona mutu te yango alobi kozala lento pona yo morote. Tango yo ozala lento pona mutu zoka ozala lento pona mutu ndoka nous appelle lento pona yo moko. Tozo ke ne ko continuer lecture na biso. Mutu aliboso to monaki ezaki Josué azaki lento pona Eldad na Medad. Mutami bale, batami bate romona ba disciple ya Yesu bazaki ba lento pona ba disciple mususu. Ba lingeka bango ba chasaka ba demo ba kebisa Yesu Yesu abi o mutu wana ou bien batu wana. So baza contre biso te, baza pour biso, ne les empêchez pas. Tozo ke ne kotanga susu ba lento oyo ya malamu ou bien ba porte oyo ya malamu oyo ba libosto tangi le porte o bazaki ya ba blocage ba porte o bazaki ya malédiction pona baninga mais siko tozo ne kotanga ba porte ou bien ba lento ya malamu oyo efungomela ki baninga porte pe ba kotaki. Shalom apôtre Anita. Nzambe azanzambe na bomu nazo ne kotanga wana ezali na Genèse 18 1 à 2. Il y a des gens qui étaient des portes de bénédiction pour les autres. Tomona awa. Bible obi na biso na Genèse 18 1 à 2. Genèse 18 1 à 2 Bible obi. L'Éternel lui apparut parmi les chênes de Mamré, comme il était assis à l'entrée de sa tente pendant la chaleur du jour. Il leva les yeux et regarda, et voici 3 hommes étaient debout près de lui. Quand il le vit, il courut au devant de lui. Depuis l'entrée de sa tente, Tomoni awa, les 3 hommes, bazalaki ba porte ya bénédiction pour na Abraham pe na Sarah. Abraham tanga moni bango, akimi mbangu, alandi bango, alobibo ya, bovanda awa. Bazalaki ba porte ya bénédiction pour na Abraham pe na Sarah. Na jump, na ketanga na 21, Genèse 21, 1 à 2. Et lobi na biso, moni bandeko bazalaki ba porte ya bénédiction. Loko la bazaki porte à bénédiction pour na Sarah, pour na Abraham, tomo na kuna, Bible obi na biso na 21, verset 1 à 2. Bible obi, l'Éternel se souvient de ce qu'il avait dit à Sarah, et l'Éternel accomplit pour Sarah ce qu'il avait promis. A prometté qu'il y a a repé ça et moi. Pourquoi? Parce que bandeko yo ba yaki les 3 hommes bazaki porte ya bénédiction pour na Sarah, bazaki porte ya bénédiction pour na Abraham et Nzambe, lokola ba yaki ko pambola bango, Sarah après nango Sarah aki ko bota mwana na kombo ya Isaac. To mona ki ne bandeli, batu bazaki ba porte ya blocage. Josué na ba disciple bazaki ba porte ya blocage. Mais a te ko mona les 3 hommes, baye, bazaki porte ya bénédiction pour na Abraham, pour na Sarah, Sarah a ekobota Isaac. Sarah oyo a wumelaki, stérilité zalaki na bombo inae. Mais lokola tangu batu ya porte ya bénédiction bayaki, ba pamboli bango, Abraham a pamboli bango, bango pi ba pamboli Abraham, ba boti Isaac. Donc, nzamba lingi ngana yo, na Alpha 26 oyo. Toutes les choses à éviter pour voir la gloire de Dieu, tous à la porte pour na baninga. Naz à la porte à blocage pour na yote, yope aux la porte à blocage pour na ngate. Naz à la porte y a bénédiction pour na yo, yope à la porte y a bénédiction pour na nga. Bible binabiso, ne refuse pas un bienfait à celui qui a droit quand tu as le pouvoir de l'accorder. Ce qu'on a le pouvoir d'accorder en côté,
it doesn't matter. Mais ce qu'on a pouvoir pour accorder ou accorder les mouningate a osali mabe okomi porte ya blocage pona ye okomi lento pona ye nzamba za na besoin yo za la porte ali pamboli pona nga ngana za la porte ali pamboli pona yo poto kende liboso nazo kende ko continuer lecture na biso tozo ta susu toromona susu le même personne o bakenda ki pa Sarah o ba pambola ki Sarah bakenda ki pe pa Lot lokola Lot azaki porte à bénédiction pona bango bango pe bazaki porte ya bénédiction pona Lot abimaki sain et sauf ye na libota na ye na kati ya Sodome na Gomorre soki Lot azaki porte à blocage pona bango ayebse bango ke bokota awate agangela bango be bakana mo mabe Lot alinga kufa na libota mais lokola Lot azaki porte ya bénédiction pona bango bango bazaki porte ya délivrance pona Lot tozo kende kotanga wana eza na Genèse 19 Genèse 19 1 à 3 na tangi na kombo na Yesu Masia Bible lobi na biso les deux anges arrivèrent à Sodome sur le soir et Lot était assis à la porte de Sodome quand Lot le vit il le leva pour aller au devant d'eux et se prosterna la face contre terre puis il dit voici mes seigneurs entre je vous prie dans la maison de votre serviteur et passez-y la nuit lavez-vous les pieds vous vous les verrez le bon matin et vous poursuivrez votre route. Non, répondit-il, nous passerons la nuit dans la rue. Toi, lobby, hein? Mais Lot le pressait tellement qu'il vint chez lui et entrait dans sa maison. Il leur donna un festin et fit cuire de pain sans levain et il le mangea. Lot, azaki porte ya bénédiction pour les deux anges. Les deux anges, bazaki porte ya délivrance pour na Lot. Ce qui Lot après ça qui bangote, bayananda kuna yete, bavananda kuna yete, allié sa bangote, ameli sa bangote, asokolo makolote, Lot na libota ne balinga ba kufa. Mais lokola Lot azalaki porte ya bénédiction pour na ba ange, azalaki lento pour na bangote pour na rebloquer bango, ba ange basaki nini, bango pe bazaki porte ya délivrance pour na Lot. Lot porte ya bénédiction. Shalom mon apôtre David Katumbai. Nzambe azalaki porte asalike Josué azala porte ya blocage. Josué azala lento pona Eldad na Medad. Nzambe asalike David azala porte ya libération pona Mephibosheth. Sokingana yo tokozala ba porte les uns les autres. Porte ya bénédiction. Ngana oza porte ya bénédiction pour na yo. Yo oza porte ya bénédiction pour na nga toromo na gloire na nzambe. Nde tolobi na Alpha 26 oyo. Les choses à éviter si je veux voir la gloire de Dieu dans cette année 2026. Il y a des choses il faut que je vite. Si je ne vite pas, nakomo na gloire te. Soki na éviter makamsuste na romo na gloire te. Josué a bloqué ki baninga Moïse a gangeli. Tomoni les disciples ba yaki ba bloqué baninga Yesu alobi na bango soki baza pona biso totika bango mais mutu aza contre biso a osala makambo biso to osala te dans son mutu mo sa makambo la mundenge ozo sala c'est gaza porte à bénédiction pona yo yo pesa la porte à bénédiction pona ye awa tomoni les trois hommes bazala ki porte ya bénédiction pona Abraham na Sarah bazwa ki mwana tomoni susu awa les anges bazala qui porte y a délivrance pour na Lot na libota na ye Lot azala qui porte y a bénédiction pour na bango na retour bakitisa ki ye bakitisa ki bango porte y a délivrance donc tous la ba porte auto refungola baninga ba porte plus to refungola ba porte ngana fungoleli yo fungoleli ye to kene musika mais ceux qui yo fungoleli nga porte te nga pe na lukana kangelo porte to retourner à rond to lobina Alpha 26 oyo les choses à éviter si nous voulons voir la gloire de Dieu to longola ba lento na mitema na biso lento ya souci longola boakai lento ya mawa longola boakai lento ya mauvais pensée longola boakai lento ya négativité longola boakai soki olingo mona gloire na kati ya année o ya 2026 et na zondima nzambe o ya kotinga na 2026
azan nzambe na bomoi ayebi yo na kombo na yo ayebi nga na kombo na nga ayebaki ke ane oyo tokokota ngo asilisi na biso te bato nzambe asisi na bango basu na bomoi te lokola nga na otoza na bomoi nzambe alakisi biso asisi na biso te mission na biso na se na moyo na no silite eza na mutu moko te akolongola yo okolongwa na se na moyo soki mikolo na yo ekoki as long mikolo na se na moyo so ekoki nanu te okozala kaka wana batia bakala yo ko sauter parce que ozana nzambe o alobi je suis la porte lokola yaza porte na yo asa fungole la porte moko te bakoko tia liboso no bakanga ngo petika okanga non ozana Yesu Masia ya Nazareth o to bengi la porte alobi aza porte pona yo asa fungole la porte en automatique mutu moko te ako bloquer yo yango alingi pe yo o bloquer batute po yo ba porte na o Yesu afungole la eza bloka mete mais soki yo zali blocage pona batu soki yo zali blocage pona batu soko zali lento pona batu ba porte na ope ekokangama po mona gloire nzam sala makama malamu fungola mutema koza mutema mabete zala mutema malamu nzambe oyo oya tikyo na 2026 oyo ayebi makamuni na zo bongsa pona yo Bible obi na biso. Il connaît le projet qu'il a formé pour nous, projet de paix et non de malheur. Kaka nzambe nenga bongsi le projet ya paix no ya malheur, yo ko mona paix na bomo ina yo, no matter what. Bacha bakal, bacha ba virgule, mais nzambe lo basuka ezala maboko ya nzambe. Kaka ndenge nzambe azali lo basuka, yo ko mona gloire na nzambe. Ye aza porte na yo, asi afungole ba porte automatique, mutu moko te ako bloquer ba porte o nzambe afungole li yo, mais il y a des choses à éviter si je veux voir la gloire na Katia 2026. Alpha 26, il y a des choses à éviter. Alpha 26, il y a les choses à enlever. Ce qui a enlevé ma B4 nangane no bakni bandeli na omona gloire. Ce qui a longoli ba négativité 4 nangana na komona gloire. Ce qui a longoli mauvaise idée 4 nangana na omona gloire. Ce qui a longoli mauvais pensée 4 nangana na omona gloire, mais ce qui a longoli te na omona gloire te. Et na yebi mutu asala ke to mona gloire te eza le diable yango il faut longola. Biloko ya diable 4 na o ezalate olingo kene musika longola biloko ya diable 4 na yo janvier au na gloire soko longoli biloko ya diable 4 na yo February au na gloire soko longoli biloko ya diable 4 na yo ti okomaka na décembre au na gloire mais soko longoli biloko ya diable 4 na ote okomona gloire te et na zone dima le Dieu que tu sers est un Dieu puissant ayebi yo ayebinga akotika ote malingi kaka olongola oyo ya nzambe te 4 na yo po mona gloire na 2026 yango tokobakisa Psaume 37 verset 4 à 5 recommande ton sort à l'Éternel. Mets à lui confiance et il agira. Fais de l'Éternel tes délices, il te donnera ce que ton cœur désire. Soko longoli biloko ya satana, biloko ya diable kat na yo, ba lento tolobi, lento ya mauvais pensée, lento ya mauvaise idée, lento ya négativité, lento ya souci, ceux qui to longoli yango, nde to remona gloire. Wana tan to ya, na Psaume 37 4 à 5, fais de l'Éternel tes délices, il te donnera ce que ton cœur désire. Recommande ton sort à l'Éternel et il agira à co-agir so ki yo longoli balento. Et sometimes tozo mona gloire te, tozo mona gloire te parce que il y a des lento o ezakat na biso ezo bloqué to mona gloire te. Yo longola lento na ya souci, longola lento na ya mawa, longola lento ya mauvais pensée, longola lento ya mauvaise idée, longola lento ya négativité, tu verras la gloire de Dieu. Nakat ya Alpha 26 Tolobi, il y a des choses à éviter si je vais voir la gloire de Dieu na kati ya 2026. Yango nazo continue toujours koyemba. Motema nange zoluwe, motema nange zoluwe. Nazoko kateko kanga, nazoko kateko bomba. Oyo nazali nkolo. Yesu fidèle a bomo na yo. Yesu azana yo. Olingo loué na 2026 oyo. Olingo célébrer na 2026 yo. Enlève le lento. Olingo célébrer na 2026 oyo. Enlève le négativité. Lento ya négativité. Buaka e musika. Musika na o lento ya négativité. Musika na o lento ya distraction. Musika na o lento ya souci. Musika na o lento ya mawa yoko mona gloire ya nzambe nzambe azana yo azan nzamba bikamwa et tozo kende ko sukisa na verset na biso asuka tozo loba nzambe oya yebi yo oya yebinga
atika yo ata mukolo moko te pe akotika yo ata mukolo moko te. Bible bina biso, soyez transformés par les renouvellements de l'intelligence. Ba pensée nangai, raisonnement nangai est changé. Na raisonner positive, na raisonner négativité te ce qui n'a lina mona gloire na 2026. Ce qui raisonnement nanga erozala low na mona gloire te. Ce qui raisonnement nanga erozala down na mona gloire te. Mais nzamba zana besoin ngana raisonner positive. Ngana raisonner ndenge nzamba zala iko raisonner. Nzamba lobi na biso nini. Tu es la tête et non la queue. Ngana raisonner bongo. Tant na raisonner bongo na mona gloire. Mais ce ngana raisonner négativité na mona gloire te. Nzamba zana yo, nzamba zana nga alobi na biso azali porte. Azali porte oyo e mema biso e pa na tata. Soki Yesu Masia azalaki porte po na biso te. Azalaka lento po na biso ndelo to ganga te. Jésus, toganga Jésus parce que Jésus azalaki porte ya bénédiction pour na yo, azalaki porte ya bénédiction pour na nga. So toganga Jésus, ezalaki pour Jésus azalaki porte ya bénédiction pour na yo pe pour na nga, porte ya délivrance, porte ya gloire, porte ya lumière, porte ya changement. Alors ngana yo pe toza la porte ya lumière, ngana toza la porte ya changement, ngana toza la porte ya libération, ngana toza la porte ya délivrance, ngana toza la porte ya changement. Ceux qui to limito mona gloire na Katia année oyo 2026. Nous avons un grand Dieu. Alinito mona gloire, metoro mona gloire kaka ceux qui to longoli ba lento o ezo bloqué bisoto ke de musikate. Nzambo to sambela kaza nzambe ya bikamwa. Azan nzambe nanguya nazotanga na Romains 12 2. Bible binabiso, ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par les renouvellements de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Ne vous conformez pas. Olingo mona gloire na kata 2026 oh, ne te conforme pas. Soko se conformer na kati ya ane oyo na makambo bat ba osala ngape na sala. O bango ba lobi ngape na loba. O ngana za blocage pona mutu songolo. O ngana za blocage pona mutu pakala. Okotikala oromona gloire te. Yango tolobi Alpha 26 na January oyo. Les choses à éviter pour voir la gloire na Katia 2026. Nzamba zana besoin au monde na gloire. Yango moni a meme biso temoyo na début de l'année pour te préparer année na biso. Janvier azam mona liboso. Ce qui mona liboso a échoué. Yeba ke mona mi balé février a échoué. Mona mi satu mars a échoué. Avril a échoué. Mai a échoué. June, July a échoué. Ora bro de ka santé barande. Auguste a échoué. Septembre a échoué. Octobre a échoué. Novembre a échoué. Décembre a échoué. Mais nzamba lingite January na yo o azamu anwa liboso a échoué. Yango a lobi na ngana yo. Il y a des choses à éviter si je vais voir la gloire na 2026. Oh. Évite des choses. Évite des négativités. Évite des négligences. Longola ngo eza la partie na yote. Wana yo longola ngo o mona nzambe ninga oselo bikamo mesoko longoli yango te I'm sorry for you. Moi o mona gloire na nzambe na 2026 ozate. Mais soki o longoli o éviter makamsusu, tu verras la gloire de Dieu. Car le Dieu que tu sers est un Dieu puissant. Le Dieu que tu sers est un Dieu vivant. Alingi o mona kembo, alingi o mona miracle, alingi o mona délivrance, alingi o mona gloire. Mais il y a des choses à éviter. Il y a des choses oh faut dilitango kaka. O dilitango ezala susute po yo kende musika, o dilitango ezala susute po yo kende na ngambu wana mususu. Mais soki o éviter te, soko dilite maka mususu te, tu ne verras pas la gloire de Dieu. Soko dilite maka mususu te, tu ne verras pas la gloire de Dieu. Bongisa mwana a liboso to bengi January, pona mwana yo asuka December, yepe aza ya robongama. Mais soko bebisi mwana a liboso ezali January, yebara Mars na mwana misatu a obeba. 6e na yo pe juin na yo a obeba. Au 8e na yo pe kuna Auguste a obeba. Mais soko lingi o makamune kende bien bongisa mwana liboso pe bare bandeko na eba leki no bala nasima barobonga. Mais soki mwana liboso a bongi te, mwana suka robonga te, 6e no robonga te, 7e no robonga te, koloba te ke no nzamba tika te nzamba tiki yo te, yonde mutu oyebaki ko bongisa te. Yango tolobi Alpha 26. Les choses
à éviter pour voir la gloire de Dieu. Nayebi ke nzambe azana besoin to mona gloire. Soka linganga to mona gloire te, alingaki amemela biso thème haute, porte et levez vos linteaux, que le roi de gloire fasse son entrée. Le roi de gloire a kosala entrer na ekaka soko longoli makambu ya bien te kat na onde entrer kozala manifeste kozala triomphal. Mais soki ba makambo mabe vandi kat na yo, moyen le roi de gloire a kota asala entrer et kozala te alobi na biso a telemi liboso azosala knock knock. Pona ya kota azana besoin o longola ba biloko na mabe pembe na wana tango yo longola wana ya kota bo vanda bo lia bo solo la bo beta masolo bien mais so ba biloko na za kat na yo moya ya pende kozala te moi c'est pas non pende kozala te moi pas mbolo kozala te posa na besoin salité kozala te po tango ya kota makambo ezala bien alingi obongisa po azali boso azo beta porte. Voici je suis à la porte na osa nini a beta kok abeti koko abeti ko banda obeta ba koko azoko tate parce que azomona ndenge ni ya kokotela te ezana ba salité mo eza kati wana ba souci mo eza wana ba maamo eza wana ba mauvais pensée ba négativité ba souci ba murmure ba lento mo eza na kokangela ba tu ba porte ya otila ba tu ba kal nzamba lingi olongolango nde okomona gloire na nzambe. Alpha 26 nzamba lingio. Il connaît les projets de paix, non de malheur. Et cette année, sokaka yo bongisi January na yo yebara nyoso ya yo eko bongama parce que nzambe na yo alingara yo mingi. Soko alingara yo te, alingara lubana yo te, fais de l'Éternel tes délices. Et il te donnera ce que ton cœur désire. Et ça pour alingarayo, yanga lobi, fais de l'Éternel tes délices et il te donnera ce que ton cœur désire. Mais pour na ye apesa yo ce que ton cœur désire wana, azana besoin o longola oyo ezaya yete katina yo, lento ya souci buakai. Lento ya mawa, buakai. Lento ya mauvais pensée, buakai. Lento ya négativité, buakai. Lento ya distraction, buakai. Alingio ozala positive. Oloba que tout va bien. Oloba que tout va bien. Na tangu nyo soloba ka tout va bien. Koza lokola Josué te ono, Moïse ne nini, Eldad, na medali kuna libanda, ba prophétiser, ba prophétiser na bango, po molimo ezo kite na batu nyonso, ko empêcher bango te. Koza la porte ya blocage po na Eldad na medad te. Koza la porte ya blocage po na ba disciple ya Jean-Baptiste te. Ba koloba na yeso non, ba ondeni bazo chasser ba démon na kombo na yo. Bango pe fo ba chasser parce que Yesu azaya mutu morote, Yesu azaya batu nyonso, yo faut chasser, ngape faut na chasser parce que le bati na biso voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru. À mon nom à Gangi Alobi, ils chasseront des démons. Donc yo ko empêcher ngati na chasser ba démons parce que ba pesa ki ngai bo kondiwana ya ko chasser ba démons. Oya kozala blocage pour na ngate, o ba na ngate yo ko chasser na ko chasser parce que Bible binanga. Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru. Comme moi je cru, je vais chasser des démons. Je parlerai de nouvelles langues. Nako sala makambo nzamba lobi nangana sala parce que apesa nga bokonzi wana. Avakende atika kinga pambate atikela kinga molimo mosantu. Lokola molimo mosantu aza libanda ngate aza inside of ngai. Oyo nyonso molimo mosantu alobanga na sala nako sala nazo sala ngo pona lokumu na mutu te mais nazo sala ngo pona lokumu na nzambe parce que nzamba lobi nanga voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru. Comme karozo ndima les miracles va t'accompagner. Yango koza la porte ya blocage pona mutu te po mutu pas à la porte à blocage pona yote et nazo ndima na kati ya neo 2026 na lobi susu bonne année na lobi susu bonne année na gangi susu bonne année na lobi susu bonne année si to komaka na décembre 2026 ba bonne année ba bonne année kozala everyday bonne année every month bonne année au mona gloire ensemble pourquoi mona gloire ensemble soki yo kozala porte ya délivrance pona batu au mona bonne année soki kozala porte ya libération pona matoza au mona bonne année soki kozala porte ya bénédiction pona batu au mona bonne année mais ceux qui osa porte ya bénédiction pour na batu te osa lento oso bloquer batu tu ne verras pas les bonnes années ou bien la bonne année baksa ka nengo lingo baksa oromona bonne te onga bi oromona apinyete mais nzambe alingi yo na ngato mona bonne année alingi yo longola ma B4 na po année na ezala bonne soko longoli ma B4 na rote année kozala malamu te koloba te ko nzamba tinga te nzamba tiki yo te yo mokondo mitiki olingi ke année ezala malamu te ovandisi biloko ya nzambe te kat na yo yangwana omona gloire te mais na yebi le Dieu que tu sers
il te connaît. Yangwa elio na message oyo, na Alpha 26, na January oyo, alobi les choses à éviter pour voir la gloire na Katia 2026. Yangwa na tozo kene ko bonde la. Yebisa Nzambe, merci. Merci Nkolos Masia parce que tu as permis ceux qui n'ont midi à l'élo et te partager les choses à éviter pour voir la gloire de Dieu dans 2026. Loba Nzambe, merci parce que tu m'as parlé. Zongisa, semaine non na boko Nzambe, le toza mande lundi, ozongisi lundi na boko Nzambe ti tokomaka. Saturday Loba Nzambe, nana besoin, na mona gloire na yo. Nazana besoin na mona au rabashaka. Nana besoin na mona miracle na yo na katia 2026. Yango lobi na nga y a des choses à éviter. Na ye na trône na grâce. According na maloba na yo. Na Hébreux 4:16 et lobi na biso. To s'approcher avec assurance du trône de la grâce. Pour t'obtenir miséricorde, pour trouver grâce. Pour être secouru dans nos besoins. Besoin na nga na ngonga ezake. Nga na mikitisa. Na loba nzamba yo kelanga mawa. Na o nga na lento nga na zaki pona batu. Blocage nga na zaki pona batu. Porte ya blocage nga zaki pona batu. Nzambe alongolela ngango. Ponga na la porte ya bénédiction. Ponga na la porte ya délivrance pour na batu. Pour batu basa la porte ya bénédiction pour nanga. Pour batu pe basa la porte ya délivrance pour nanga. To pesi nzambe merci. Father God, we celebrate your name, we lift your name on high. There is no one like you. There is no one to compare with you. Are mighty, you are holy. Ozanzambe malamu, tu nous as parlé nakat après-midi à lelo. Ozanzambe olingi biso mingi. Olobina biso, il y a des portes. Et rabo shuka rebashi a photo fungola. Olobina biso to longola ba lento ya souci. Olobina biso to longola ba lento ya négativité. Olobina biso to longola ba lento ya distraction. Olobina biso to longola ba lento ya mauvais pensées, mauvaises idées. Olobina biso to changer façon na biso a remona makambu. Papa na trona grâce na mi kitisi o rabro de coche kabare na lingi ba penser na nga ezala renouveler ba penser na ezala renouveler ceux qui na vandi na 4 na bonzambe na ebi ke na za na 4 na bonzambe mais air moko na zala ka négative yango na ye na trona grâce na lobby great you mention me yo kelanga ma otanga nga mabunga te na zaka kana yo limbisa ma façon de me comporter limbisa nga mbala nyos na zaki lento pona bandeko na nga ya basi pona bandeko na nga mibali limbisa nga mbala nyos na zaki blocage pour na bandeko nanga ya basi pour na bandeko nanga mibali na bondeli mano liko na bomo nanga great yo merci liko na bomo nanga yo kelanga mawa olimbisa ngai otangela nga mabunga te na kombo na Yesu Masia tozo pesa nzambe merci nzambe oya permettre biso na kati ya lendi bilombe tozala wana pe toyoka maloba na nzambe bongo to bondela azan nzambe opesi nzambe merci pona lelo mande tina tokomaka sande nzambe azala nzambe kat na yo na semeno mobimba ozokende kozongisa rabo shabra de kante mande na ona maboko na nzambe to bondeli Father God ga rebo shabra e rakoma santa na trona grâce na ye na zongsi mande na ngana maboko na yo na zongsi Tuesday na maboko na yo Wednesday na maboko no Thursday, Friday, Saturday, Sunday na maboko na yo na bondeli bo continuer za la manifeste na kata semeno mobimba arabo shabrada merebo shaka na bondeli may your kingdom be manifest among us may your kingdom be manifest na semeno mobimba kingdom of glory is a manifest kingdom of miracle kingdom of deliverance karaba shenda rabayenda kingdom na yo is a manifest na kata semeno yo lendi na mona bikamwa na yo mardi to mona bikamwa na yo mercredi jeudi vendredi samedi dimanche to mo orabro de kante meraza mandrebo shubraka e barema roko santo robosia Jesus kanto bashia may your kingdom be manifest among us may your glory be manifest among us oraba reko sama reko sikama Jesus kanta barebo shabra de kante rabae maruka mandarebo soko robosia Jesus kanta bareba que ton règne soit manifeste cette semaine règne de victoire règne de gloire règne de changement règne de délivrance règne de libération au rabra de kan Marie kantoreba seko robosua que ton règne vienne ba disciple batuna kiyo Père montre-nous comment prier olobaki na bango boko bonde la boye o rako shua
Notre Père qui est au ciel, que ton règne vienne. Yangonga pe nazo bondela. Et l'ongona bandeko. Que ton règne vienne à lundi, règne na yo na mardi, règne na yo mercredi, jeudi règne na yo, vendredi règne na yo, samedi, dimanche règne na yo. Que ton règne soit manifeste. Règne à victoire, règne à changement, règne à délivrance, règne à miracle. Rakabashia, Mandro Zebreka, Maruka Mandrabasia, na kombo na Yesu Masia neto tiki semeno, to bonde likara bokonzi na yo, bokonzi na onde za la manifeste liko na biso, Rakabashia, oye ko za la manifeste kat na biso, o ezaya yo, ya yo te eza la manifeste te, Rakabashi kabarebo shua, Marakabasia, que ton règne. Que ton règne soit manifeste. Que ton règne soit manifeste. Que ton règne, que ton règne, que ton règne. Règne ya victoire. Machaka manderebo shaka. Règne ya victoire. Rakabashia. Règne ya victoire na semaine oyo. Règne ya victoire na January oyo. Règne ya victoire na February rando basheka. Règne ya victoire na March. Règne ya victoire na Orabo shaka. Na April. Règne ya victoire na May. June. Règne ya victoire. July. Règne ya victoire. Auguste, reine à victoire. Au Rabo Machekaba. Septembre, reine à victoire. Octobre, reine à victoire. Novembre, décembre, reine à victoire. Que ton règne soit manifeste en 2026. Marakaba Santa. Marokosia. Règne na yonde ezala manifeste. Bokonzi mosusute. Kaka bokonzi na yo. Kingdom mosusute. Kaka kingdom na yonde ezala manifeste. Kat na biso. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Machaba. Mareko basika baremo. Na kombo na Yesu. Tozoke ne ko bondela. Tozoke ne ko orakaba santa. Tozoke ne ko bondela. Tozoke ne ko neutraliser puissance nyonso ya Nzambe te. Oyo ko telema pona biso to mona règne ya Nzambe te na ane oyo. Tozoke ne ko neutraliser puissance nyonso ya kufa. Puissance nyonso ya hospitalisation. Na kombo na Yesu Masia mutu moko te na ane oyo na kota hôpital. Mutu moko te na ane oyo mutu na ye ela na mabele. Tozoke ne ko libérer Psaume 118 verset 17. Bible bina biso non je ne mourrai pas, je vivrai, je témoignerai les œuvres de l'Éternel. Plagnon sur mon lili contre ta vie, contre ma vie, et à la nil et sans effet. Tobonderi rebo shabrada kantaka rebo shabat arande beseke nazo dilita rakobashia programme nyonso tout ya hospitalisation. I décrit, I déclare mutu moko te akoto hôpital au nom de Jésus. I décrit, I déclare mutu moko te akokufa na neo na kombo na Yesu. Araba masaka as longa mission na sina moyo sili na nute mutu te akodéraciner yo mutu te akopikola yo na kombo na Yesu Masia. Plan nyonso molili contre ta vie na delete ango, na declare ango, na remove ango, na orabrama, rekoshua, na demolish ango, na orabra dekante, mere santo karibashia, na decree, na declare, no flying zone, likola ndaku na yo, eloko moko eko fly te, o eko fly likola ndaku na yo, ezaka ba angel, plan nyonso molili contre ta vie, I decree, I declare, Esaïe 7:7, cela n'aura pas lieu, cela ne s'accomplira pas, tu ne mourras pas, je ne mourrai pas, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Bible Binabiso, même si tu marches dans la vallée de l'ombre de la mort, tu ne craindras que mal car Dieu est avec toi. Dans ta vallée tu marches, comme tu marches, tu ne mourras pas. Orokufa na ta vallée te Nderebo saka, plan yo somolili contre ta vie, I delete it. Na delete ango na ora bro do caché, maru kante, na delete ango na kombo na Yesu, mara sheba, maruane, marakabashia. Penazo release shalom ya Nzambe na vina yo. Oh tolobi, nothing broken, nothing missing. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Eloko moko te ko zanga na vina yo. Eloko moko te ko zanga na via bana yo. Eloko moko te ko zanga na kacha libota na yo. Rakamasa, mareko saka, ma ora brodo kata mare, marase kantera, maruka mandrebe zebre kotora, mareko takamasika mandere bosua, mahua de barima Mashia, rekesia, mutu nyonso aza lento, na vina yo, poyo koma musika te, na longolie au nom de Jésus, rakobashia, mutu nyonso aza lento ya négativité na vina yo, na longolie na kombo na Yesu, mutu nyonso aza lento, rakabashia, ya distraction na vina yo, na longolie au nom de Jésus, mutu nyonso aza lento, ya blocage na vina yo, na longolie na kombo na Yesu, arabo shaka, marebo shaka, na kitisi na vina yo, ba lento ya délivrance, balento ya libération, balento ya changement, balento ya gloire, bora brodo sakabasaya, mandro zebreka, mareko mandra zibrekante.
Father God, thank you. Thank you for Hosanna control. Thank you because until now, you still in control et Beneza. Oh, Rabrocha. Nalobi, merci parce que jusqu'ici, tu es au contrôle. Nalobi, merci parce que jusqu'ici, tu es au contrôle. Yondo Zana contrôle, ya nyonso. Yondo Zana maloba yasuka na bavina biso. Seigneur, merci parce que tu avais été là avec nous. Le Dieu de gloire. Le Dieu de gloire, le prince glorieux. Rakobasheke mandrobo saya. Yolobi na biso. Rakabashika. C'est lui qui te suit. Ne marchera pas dans le noir, mais il aura la lumière éternelle. Father God, thank you, parce que ta lumière est là avec nous. Rakobashia, torotambola na éclairage, tozotambola na victoire, tozotambola na gloire, et rien ne pourra nous nuire, parce que tu es là. Que ton nom soit célébré, que ton nom soit élevé. There is no one like you. There is no one to compare with you. You are mighty, you are holy, you are never fail, you are never change. You are the same yesterday, today and forever. Nazo Peso, merci parce que c'est toi qui exerces nos mains au combat et nos doigts à la bataille. Nous te célébrons parce que tu es là, le Dieu vivant. Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, c'est lui qui combat pour nous. Merci Seigneur pour ta grâce, merci Seigneur pour ta paix. Totiki. Le reste de la journée, continuez à la manifeste. C'est toi le Dieu de paix. C'est toi le Dieu de gloire. Manifeste ta gloire. Manifeste ta victoire. Manifeste ta paix. Rakabashia. Napamboli onkolo. Rakabashi kabashia. Penazoloba. Voici ce que moi je vais passer dans mon cœur. Que les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. Et ses compassions ne sont pas à leur terme. Elles se renouvellent chaque matin. Seigneur, merci pour tes bontés. Merci pour tes compassions qui se renouvellent dans nos vies. Que ton nom soit célébré, que ton nom soit exalté. À toi la gloire, la puissance, la sagesse. Au siècle de siècle, tu es Dieu. In Jesus' mighty name, I pray. Amen, amen, amen. Nalobi, shalom again. Nothing broken, nothing missing in your life. Eloko morote zanga. Eloko morote e buka na bomo inayo nyonso ezala malamu 2026 ezala 2026 ya miracle ezala 2026 romona règne nzambe manifester na vie na yo puissamment rekobashia eloko morote orata na 2026 o orataki na 2025 na 26 okorata ngote okosimbango parce que nzambe na yo aebio na kombo na yo arotika ote arotika ngate azanzambe na lobi susu. Que la paix de Dieu soit sur nous, que la gloire du Seigneur se manifeste puissamment dans nos familles, dans nos vies. Na 4 2026 bonana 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 que nzambe abatte la nyoso abiso na libéré Philippiens 4:7 et la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Ezala na biso nyoso. In Jesus' mighty name I pray and I say amen, amen, amen. Bye bye. See you next time. Bye.